Nombre chapitre 10 verset 9. Apocalypse chapitre 12 verset 7. Nombre. Nombre chapitre 10 verset 9. Apocalypse chapitre 12 verset 7. Nombre chapitre 10 verset 5. Nombre chapitre 10 verset 9. Apocalypse chapitre 12 verset 7. En français. Lorsque dans votre pays vous irez à la guerre contre l'ennemi qui vous combattra, vous sonnerez les trompettes avec éclat et vous serez présents au souvenir de l'Éternel, votre Dieu, et vous serez délivrés de vos ennemis. Amen. Apocalypse chapitre 12 verset 7 en français. Et il y eut guerre dans les cieux. Michael et ses anges combattirent contre les dragons, et les dragons et ses anges combattirent. Amen. Beaucoup. Kolo a préparé le kitoko pour na yo lelo. Lelo tozali kosimba likambo etali guerre. Etumba. Guerre. Nakati na leso ya mokolo ya lelo vraiment na kosimba na kokota na bozindo makasi ufungola matoi na yo. Tambo tozali kotala tozali kokota na kati na leso oyo na kopesa ba verset parce que na Ote kati na Biblia, nazana kati na Biblia. Ba verset mususu tukotanga te. Poete esunga yo okoki meme kosunga pe bato mususu ubie na ndako ekoki kosunga yo poete oyeba kososola malamu. Bitumba ubie tumba ezali nini? Etumba soki tozali kotala etumba ezali bato mibale ubie ekipe mibale bazoluka nani akolonga, nani nde azali na makasi, nani nde esengeli ayebana pe amonana pona likambo moko songolo, pona misala moko songolo boye. Nde toye kotala bikira mu Nzambe akeli na kati na mokili oyo bazana bitumba. Etumba ezali chaque ekelamu ezala etumba. Ezala
na yo ozali awa oza na etumba mais esika tozali kokende ekolakisa biso namekaki nano komona na englobe 7 groupe ya etumba bao bazosala etumba. Groupe ya liboso ezali na bandi nano na nchoto na yo nchoto na nga ezali kosala etumba na molimo. Pona nini nchoto ezali kosala etumba na molimo? Pwete nzambe tangu akeli nchoto akeli pwete molimo ya nzambe efanda kati na moto. Molimo ya nzambe efanda na kati na moto. Mais nchoto parce que ezali nchoto ezali koboya tango molimo na nzambe efandi na kati na ye nchoto ezali koboya makambo ya molimo. Molimo aye na ba principe na ye. Molimo azali na mibeko na ye. Molimo azali na ndenge na ye ya koyeba kutambola. Nchoto pe azana makambo na ye. Na makambo na ye ezali baposa oyo ya mokili. Baposa ya mokili. Nalia, nalata, poete namona na liboso ya bato, ngai nazali inter. Ngai nazali boyila boy. Namona, pe bato bayeba, nazana bozwi. Pe bato bayeba, nazali songolo, nazana titre songolo. Bato bayeba. Ezali nde nchoto. Molimo pe alakisi alobi, makambo ya nchoto, ezali ya kufa. Parce que ndenge utaki na mabele, ekozoka lisusu na mabele. Mais ngai molimo na fani na kati na bino ngai njambe, makambo na nga, soki nchoto na elimo ya moto, etosi yango, ekuumela, pe ekufanda libela na libela. Nde bango mibale, bafandi esika moko, mais etumba ezali. Wana nazana kati na 1 Pierre chapitre na yango 2, verset 11. Okuta na maluba wana. Etumba ya nchoto na elimo. Molimo. Bazo sala etumba. Bitumba ya mbibale na kutani. Satana azali kosala bitumba na basantu. Ndesika biso totanga kia. Apocalypse chapitre na yango 12 verset 7. Pe ugoki bakisa. Apocalypse chapitre 13 verset na yango 7 lisusu. C'est-à-dire Apocalypse chapitre 12 verset 7. Apocalypse chapitre 13 verset 7. Eza ndenge boko kaka. Bitumba oyo ezali kosalema, Satana azali kosala bitumba na basantu. Pemba azali kosala bitumba pwete alonga basantu. Tango alongi basantu bazala ngambo na ye. Tango basantu bakome ngambo na ye, mwaye bayeba ko servir nzambe, mwaye bayeba ko tosa nzambe, mwaye batambola na bozambe ekozala te. C'est pourquoi Satan azosala bitumba. Asala ka bitumba na bapakano te. Satan asala ka bitumba kaka na basantu, bato oyo bazali koboya masumu. Bato oyo bazali kotelemela masumu, bato oyo bazali kolinga te masumu, nde Satana asalaka na bango bitumba. Tulandia na soki yo zali kopakana Satana akosala na bitumba ya nini? Oza ngabo na yekasi. Akosala na bitumba ya nini? Ayebi yo ozali kotena ye. Azosala kana bitumba na baoyo baza kotena ye te. Parce que baoyo baza kotena ye te, bango pe bazosala bitumba. Tobebisa misala ya Satana, babandi kobebisa. Ale tobenga na Satana, babengani Satana. Esika Satana badaye kofanda, akofanda lisusu place wana te. Banani wana basantu. Basantu bazali bao bazobanga nzambe. Basantu bazali baoyo baboyi makambo ya mabe. Basantu bazali baoyo bazali kombi beto la kotumbela mabe na bango tango inso. Nde baoyo babenga me bazali banani basantu. Basantu bazali baoyo baboyi misala ya Satana. Parce que misala ya Satana ezali mabe. Baoyo batelebela
ka Satan ntango nyonso. Non, esika oyo te. Satan okofanda esika oyo te. Esika oyo ezali esika na yo te Satan. Allez, bada kobima. Pe na ntango ozali kobenga na Satan, mongongo ezalaka likolo. Bima! Bada kobima sika sikoyo. Pe Satan asali nini? Abane okende. Nde ozali okuta na Satan abundisaka kaka basantu. Azobundisa basantu. Biso tozali awo, tozali koforce po ete tozala basantu. Na ndenge tozali koforce tozala basantu, tozali koforce po ete tozali kosala bitumba. Nde force wana tozali koutilize nazala pe mosantu. Satan alobi non, yo okoki kozala mosantu te. Non, nzala mopakana. Non, sala mabe. Ozala kaka na ndenge wana kaka. C'est-à-dire que tozali kobunda, tozali koforce, tozali kobunda sans le savoir. Ozoyeba te me ozali kobunda po ete ozala mosantu. Alléluia. Tozali okutana ya misato. Oyo nazana kati na mokanda Daniel chapitre 7 verset 21. Ndesika ngai nazali. Ezali bitumba lisusu ya banana. Biblia ezali koloba boye. Liseke na basantu. Liseke wana ezali kosala bitumba na basantu. Liseke ezali kosala bitumba na basantu. Corne oyo ezali banani. Corne ezali bikolo oyo ezali kosala bitumba na basantu. Tozali okutana lobi kosambela te. Eglise ekozala moko. Biblia ekozala lisusu te. Bakozala Biblia na bango. Pe makambo mbongo ekozala kaka moko. Poete bato bayeba kovoyager esengeli bayeba bazala vaccine. Na vaccin yango ezali nde oyo 666 ekota na kati na loboko na kati na elongi na yo 666. Bato nyonso bazala vaccine. C'est-à-dire 666 ekota na kati na joto na yo. C'est-à-dire ndesi koyo bayo liseke wana ezali kosala bitumba na banani na basantu. Tango zali koboyo bakonyokola yo. Tango zali koboyo okokende na transport te ya kokende nzela ya rond-point ipen okomata transport te. Okosomba biloko te na kati na wenze. Okosomba biloko te na kati na magasin. C'est-à-dire yo okosala bitumba ezali tango yo okokota na kati na bitumba wana okotelemela yango vomye na kufa na nzala. Menga nazwa numero wana nazwa vaccin wana ya 666. Ezali bitumba. Tokutana bitumba ya mbile. Ezali bitumba ya mbile. Pona kosuwa nyoso esengeli osala bitumba. Nde bitumba ya mbile. Pona kosuwa ezali kaka nzira ya bitumba. Commerce ozali kobunda na mutu na yo. Commerce sala ndenge nini? Okomona esheke ye. Esheke etelemeli yo swate. Blocage etelemeli yo otekate. Bato msolo bi awate. Boyete. Boy na boy. Esa bitumba. Yambitano. Tokutani lisusu Israeli. Pwete babi manakati na mboka ya buhumbu. Na Egypto. Basalaki bitumba. Bitumba wana ya maloba. Pwete babi manakati na mboka ya buhumbu. Farao azali kotelemela, azali koboya. Me ekoma kisikoyo nsambe alobi nga nakobimisa bino na nzela ya makasi. Na nzela ya makasi bokobima kaka. Oyeba ete ba farao ebele baoyo bakangi vi na yo, baoyo batiyo zala muhumbu kati na badomene songolo. Yesu Kristo azali esika oyo pe alobeli yo okobima pe okolonga na kombo na ye na nzela ya makasi pe adversaire na yo akoyeba ye nde azali nkolo likolo na bakolo nyonso na yo osambelaka nzambe ya solo.
Nazana mokanda ya Osée chapitre 10 verset na yango 9. Ezali bana baoyo ya basumuki bazali kosala bitumba na Israël. C'est-à-dire bato oyo bazosala mabe, bato oyo bazosala masumu, bato oyo basalelaka Satana, bazali kosala bitumba na Israël. Osée chapitre 10 verset 9. Nde lobi bongo. Nde tozali kokutana soki omitani, ozali kotala bapakani basalaka bitumba na baoyo basambelaka. Bapakani basalaka bitumba ndenge nini na bato oyo basambelaka. Nini ozali na yango yo sambelaka? Singai na leki yo. Tango yo na yo oyoki bongo obandi kosala makasi pwete ozala lokola ye. Me oyebi te biloko wana azwaki yango eutaki wapi oyebi yango te. Peut-être akendaki kobonza libomo na ye abota te. Me yo oyebi te azwi biloko yango. Peut-être ye akendaki kobonza ndeko moko songolo. Peut-être ye akotaki na kati na balonge moko songolo asigné alobi akomona na nzambe te nde azwaki biloko wana. Yo na obandi kosala compétition po ete nazwa yango okokutana te condition ezali mabe. Mais yo ozali kosala bitumba na mopakano na kosala te makambo azali koloba. Na kokota te na kati na banzela na ye. Ozosala bitumba na mopakano. Yana ya zoroba na kolonga yo. Na yebi esika nazali kofanda, nazali élève, nazali kotanga. Ndeko moko zalaki abane komesana na biso koyaka na ndako. Alobeli ngai boyo. Ngai naza mopakano 100%. Na kosala nyonso point ozala mopakano. Pe nasi na longoli ba chrétien ebele bakoma bapakano. Yo nazosala bitumba na yo. Ngai na nalobi na ngabe nzambe na ngai na lolo akosala nyonso poete obongola motema. Lelo azali mosali na nzambe abongolaki motema poete tobetaki compétition na ye. Ya asali boya lobi na okangiso na ndako. Azalaki na systeme na ye akobenga lobi yaka bole biloko alobi na kei nano nsoka atiki mwana mwasi azala kati na chambre apesi mbongo lobi mobali na koya sala nyonso okoya na ye parce akobima te libanda akangi ndako mobimba moyo obima te kino mwana mwasi a réclamer alobi nasi na kokisi fongola siko porte nde ezalaki systeme na ye. Sikoyo ntango ngai nazokota na ndako na ye naza debout pe na prière azotuna ngai alobi yo kofanda te naza na kati na prière nalobi te masolo oyo ezosekaka tosolela libanda parce que ye abandaki kozanga te ya ye mbongo ezali kozwaka bana basi ati bango na chambre amembi sikoyo baoyo basambelaka bakweya nde ezalaki na ye service wana na soki mosi bokwei obali ye ezate koloba okwei pe okei obali ye balaboko yeli akoreklama bina mona kibango esengeli obala na soki oboyi okende na commune yeli akozala témoin esengeli abala mwana mwasi oyo parce que atambolaki na ye ngai nazalaki témoin. Nde ozali okuta na bakretien bazali na bitumba na bapakani. Bakretien bazali na bitumba ya bapakani. Mais yo sengeli osala makasi poete olonga bitumba yango. Akoya komeka ona zela ya liloba. Parole moko ya makasi. Yo mara moko kitoro oyo ezali ya kopesa ngai kanda na koyanola te. Aye azolinga abimisa ngai na esimona azana kati na yango na koyanola yango te. Oyo ndeko oyo azana systeme ya mabe poete na koya kaka. C'est-à-dire le Seigneur osala prétend. Yesu alobi tambo bozali kotambola na kati na mokili oyo tambola lokola kolombe tambola lokola nyoka bazalaka prudent tambo azali kotambola omoni nyoka atelemisi mutu atali akenda na bokebi soki akota na ndako ayoki solo ya moto akolinga bima na malembe na pete tambo omoni eboye atelemi alobi ngai oyo nakufi. Ozo kutana liso pigeon
tango azali kotia lokolo na ye esika nzete atali nde ye sikoyo akoyeba kofanda mpe aza naye na makelele te ayafandi na esika azokende na esika aza na makelele te c'est-à-dire azotambola na bokebi na yo ntango na tozotambola kati na mokili oyo tambola liboso ya mapakano na esika ya mapakano tambola na bokebi parce que mopakano oyo akoki okwesa ngai na maloba na ye akoki okotisa ngai na kanda akoki okotisa ngai na makambo ya mabe me na ndenge ngai nazali na ye ngai nazali kosala bitumba po ete abongola motema abima na kati na makambo na ye ya mabe abika ye mpe abonga azala kola nga ye na ye mopakano azosala makasi po ete yo na yo ozwa bakanda ozala lokola ye ozala moto ya mobulu ozala moto ya koswana yo na yo ozosala bitumba ozosala makasi po ete mopakano wana abongola motema atika mabe asala malamu bitumba na bitumba. Alleluya. Na soki tokeye mosika tosimbi lisusu ozali okutana lisusu njoto na biso eza na bitumba na sina lobi yango tokoti 7e 7e oui 7e pona kokota na lola naza na kati na mokanda ya Matthieu chapitre na yango 11 verset 12 naza na kati na mokanda ya Matthieu chapitre 11 verset 12 pona kokota na lola ezali kosenga bitumba pona kokota na lola esengali bitumba. Yesu alobi banda Jean Baptiste kino lelo bokonzi ya likolo ezali pona banana baviola sikoyo soki ozali kosala violence c'est-à-dire ozali kobunda c'est-à-dire ozobunda ozosala pamba te soki ozosala violence c'est-à-dire ozali kobunda pwete ngai na yo na kota lola esengene na bunda ezali na nzela ya bitumba nde na okota lola. Exemple esengo na moto ya kopesa koleka kozwa Yesu ye moko ambika baki akabi bomoi na ye akabi bozwi na ye pona yo po ete obikisama. Alléluia. Amen. Nde apesi biso devoir alobi bato na biso bayeba kokaba po ete bazanga te bakelela te na kati na kokaba motema ezali kosuwa bongo na ngai oyo vraiment na pesa sipona kozwa mosusu wapi oyoki motema na nchoto bazali kosala na ye bazokuna kasi moya alobi kopesa te onsolobi pesa ko nde okopangwama kopesa te okozwa mosusu wapi okokelela ya yo bakoseka yo etali yo okozopusana na mpiaka etali yo boye na boye me molimo alobi pesa okozwa ebele koleka oyo ozalaki na yango bitumba ezali soki yo olongi nzoto mbala moko osali nini opesi meme koya na eglise ozali koyeba bamisala ezali ebele lelo okendaka te mosala profite osala bamisala wana parceke elenge kobanda lisusu nini mosala molimo alobi kende eglise lelo ezali mokolo ya nzambe kende kuna po ete nzambe ayeba komona yo mpe ozali mwana na ye ozali okei kosanzola ye mpe obumabeli ye yoka nzoto alobi okende mpe mokolo mosusu okendaka mpe eglize ko soki ofandi wana eza mabe fanda na yo wana ezosenga sikoyo obunda oforce olonga nzoto ntango olongi nzoto oye na eglize. Amina. Oye na eglize akosuka wana te po ete ayebi azoyeba satan ayebi yo ozali koforce po ete osala ozali kobunda po ete okota lola ayebi siko tosa liloba wana te bazali koteya yo sezali songolo nde azoteya soki otosi yango otosi maloba na ye me songolo wana azali kobimisa liloba wana euti na Biblia maloba nyonso ekomami na kati na Biblia ezali maloba ya nzambe ezali nzambe ki parle c'est-à-dire ezali nzambe nde azoloba nzambe nde azoloba eza moto te maloba oyo ezali na kati ezali nzambe nde azoloba
bakotosa yango. Okotosa tosa kobondela te. C'est-à-dire que sur l'ansa bete. Ofani kaka boye, obeta lobi kobeta mabolo na boye suaka, tika na bondela boye. Obondeli ti, ozana kati ya kobondela lobi aussi on mérite katako, mongongo eko katani. Kanga munoko. Bondela kana si ya motini. Mongongo na yoki okatana bako seka ba kutuna yosoko ozwaki kosoko so. C'est-à-dire ozali kokuta na pe, azali kobundisa obondela te. Tango longi lisusu kobondela, obali kobondela na makasi, obali komipesa na kati na kobondela, azeliyo kokota na veyete. Kokota na veyete. Ti olongi kokota na veyete. Abundisi yo lisusu lobi kote ya te. Kote ya batu te. Kote ya batu te. Tita moyo zali ko forcer oyebisi moya epa na Yesu toka na église Yesu alingiyo amoni lisusu olongi ya lisusu ayebisi alobi kobonzela batu te soki moto aleli liboso na yo kopesa yete nyonso wana ozokuta na bitumba ezali poete biso tokota lola poete tokota lola ezali kosenga tobunda mais eloko esengeli oyeba esengeli ngai na yeba ezali makambo oyo likambo ya liboso ezali nde oyo biso totangaki na kati na mokanda ya Nombre chapitre 10 verset ya 9 elobi nini motangi na biso akoki korepete yango alobi alafu mutapiga habari za vita na baragumu nanyi mutakumbukwa mbele za Mungu wenu na mtaponyeshwa na adui zenu. Ok, Français, Lingala. Amen. Tubetele Yesu maboko. Alléluia. Na Biblia wa makambo misatu na kati na versewe. Yali bosu ezali kelelo. Nazali koleka na lombango. Bana Israeli bazalaki na deux sortes ya kelelo. Ezali kelelo oyo esalamaki na argent. Argent ezali minéré oyo esalaki yango. Ezali ba trompette mibale. Trompette ya liboso ezali destiné koyiba rassembler bana na Israël, kosangisa bana na Israël. Nde kelelo ya liboso yango wana ezali kosangisa bana na Israël. Poete basala ndi kosangisa bana na Israël ezali na recommandation mosala moko songolo boye basala. Tokomona yango na koleka yango na lombango poete oyeba okanga yango. Kelelo ya mibale oyo bakoyeba kobeta ezali kelelo ya koyeba kotalisa tozali kokende wapi, tozali kokende bitumba. Tososoli amina. Na kama bazali kokende bitumba kelelo wana ezali ebeteli yo bazo beta ezali ya kotalisa esegeto kende bitumba. Tango bakomi esika na bitumba babundi balonge bitumba kelelo wana bakobeta na ebeteli mususu ya koyeba kotalisa bitumba esali nini esili. Tunadia
bitumba esali nini esili. Tomoni kelelo ya ko rassembler bana na Israël. Ezali tozana kati na nombre, mukanda ya nombre chapitre na yango 9 ubane na verset 3 ti okokoma ti na verset na yango 7. Ezali wana, ezali kelelo ya koyeba kosangisa bango bakota na kati na esika ya ko bondela kosambela. O babengi yango tente d'assignation. Ndekelelo ya mibale lisusu babandai kobeta yango soki babeti yango na kelelo wana ya moko ya liboso wana. Ezali pwena kopesa bana na Israele signale ya nini? Signale ya kobanda kotambola, c'est-à-dire balingi ba voyager, bazali ko voyager. Ndiye wana boye kelelo wana ekoyeba kobeta na ndenge yebeti wana. Tokeli susu ya misato kelelo yo ezali pona koyeba kosangisa ba prince, ezali kosangisa ba prince. Na verset na yango 4 tozakati na 9 kaka verset 4 ezali kosangisa ba prince kelelo wana ebeti. Kelelo ya mine ezali kobeta ezali na verset 9. Ezali kolakisa oyo ezali ngonga ya bitumba. Ezali ngonga ya nini? Ya bitumba. Kelelo ya mitano ezali kotalisa lisusu, ezali mokolo ya feti verset 10. Ezali mokolo ya nini? Ya feti. Lokola nenge ba mama na biso bazaki na lewiti, lewiti wana babetaki kelelo. Mais epai na Nzambe na Israël esengeli babeta kelelo ya kozakisa lobi lelo ezali lewiti mpona ba mama, mais kelelo elelite. Est-ce qu'il y a solo vraiment? Fête yango ezali ya solo. Nzambe nde atile fête wana ya lewiti ba mama batana fête ya lewiti. Nzambe nde ati yango na yebite, mais yo yebi. Amina. Wana za kelelo ya combien? Ya 5e, ya 5e. Esuki wana pona kelelo ya liboso. Kelelo ya mibale ezali kobetama. O ya mibale ezali kobetama. Ebetami na éclat na signal. Pona koyeba départ na bitumba. Alléluia. Ekomi midi. Na tambo ezali kobetama ekomi midi tango basana kati na bitumba. Ebetami Nzambe akanisi alliance asalaki na Abraham na Barayam. Akanisi alliance wana. Tango akanisi alliance wana mbalamoko a intervenir pona kokoti sabani na Israeli bakota na kati na mboka ya nini? Ya Elaka. Esengela ki bango bakota na mboka ya Elaka na facilité. Mais incrédulité pe kozanga botosi, kozanga komikitisa, pe bazalaki na mbiri nde moya kokota na kati na mboka ya Elaka na facilité moya kokota ezate. C'est pourquoi bango basilaki. Mekelelo oyo tango ebetami akanisi alliance wana salaki na Barayama. Poete asalaki na alliance na Barayama apesaki mboka ya Kanaan. Alobi bana yo na bana na yo na bana ya bana na yo mboka ya Kanaan eza mboka na bango. Alléluia. Ngai tongo ya lelo nazali kobondela epe na Nzambe kelelo oya suka ebetama pona kuarete bitumba na kombo na Yesu bitumba ya vina yo e arete bitumba ya kosani e arete bitumba ya malade e arete bitumba ya kotungisa e arete bitumba ya bandoto mabe e arete bitumba ya problème e arete bitumba ya basusi e arete bitumba bakosela kayo e sedeli kelelo ebetama na oya zali ko beta
kobeta kelelo ezali nde parole oyo nazali kobimisa parole prophétique mpona vi na yo mpo ete eyeba kosalema mpe kelelo oyo nabeti yango lelo esalema mpona vi na yo ekokisama eyeba kozala ezala arrete na kombo na Yesu Kristo. Pekolo akanisa alliance oyo asalaki na basantu, alliance oyo asalaki na baserviteur bazoteya yo, alliance oyo asalaki na lingomba oyo ntango ngai na bandaki komona ndenge tobandaki lingomba oyo kolo alobi zongela histoire ya lingomba oyo po ete yo oyeba po ete nzambe mobimba azali esika oyo alliance oyo asalaki na lingomba oyo ayeba kosouvenir po ete abundela bitumba wa mpe ayeba kopesa yo elonga. Kelelo ya mibale ebeta miponda yo lelo oyo babitumba esili na kombo na Yesu Kristo. Po ete liloba na Nzambe lobi oyo nyonso mosali na ngai akokangawa na se ekozala ekangami na likolo noyo nyonso afongoli awa afongoli na likolo tofongoli mapamboli mpo na yo tofongoli resite na kombo na Yesu tofongoli elonga na kombo na Yesu tofongoli kimia na kombo na Yesu tofongoli sante na kombo na Yesu efongoli na kombo na Yesu banda lelo oyo besinga yo kofana yo kozala likolo na banguna na yo banguna na yo bakozala na se banguna na yo bakolingana te banda lelo yo kozala mutu yo kozala mutu bango bakozala mikila banda lelo oyo ekobabi bisika nyonso kotia matambe na makolo na yo ekopesa bela yo na kombo na Yesu Kristo. Ezali trompette ezali kosonne ezali trompette ya lelo ezali kosonne c'est la parole de Dieu c'est la parole. Eloko ya Bibale esengeli oyeba nakati na mokanda na Hébreux chapitre 12 verset 4. Hébreux chapitre 12 verset 4 yebisi biso bitumba suka ya bitumba esengeli makile tanga nde suka ya bitumba c'est-à-dire bitumba ezalaka na suka te soki akwei lelo akochange formule abondisi na ndenge mosusu amoni akwei lisusu achange formule abondisi na ndenge mosusu na ndenge yo kokufa nde bitumba esali nini esili. Hébreux chapitre 12 verset 4. Mais eloko ozali kobosana mingi kati na biso eloko ozali kobosana mingi kati na biso bazali kobunda bango moko. Mais liloba na Nzambe yebisi biso boye alobi kolo alobi nga nde nakobundela bino bofanda kimia nga nakobunda bofanda kimia pe aye koloba na kati na mokanda ya Matthieu chapitre 11 verset 28 alobi venez à moi vous tous qui êtes fatigués olemba na nini olemba na bitumba olemba na makambo olemba na problème oya na yango pe yo akopesa okilia yako bana kobunga bato bazoyeba te koremettre Christ bitumba bunda soki ngai na yeto koremettre Christ bitumba na biso bitumba yo kotungisa mate yo kozala kaka nsima ya elonga ozali kaka korekorte oyo Yesu azali kopesa yo oyo Yesu azali kobundela yo nde ozali kozwa elonga ozopesa ozozwa batrofe ozozwa effort de gain ozozwa nyonso wana na Yesu azali boso pesa Yesu bitumba abunda pesa Yesu bitumba meme koswanisa yo yebisa nkolo swana na ye Yesu swana na ye yebisa nkolo Yesu swana na ye parce que aye koswanisa nanga mungai na munda kalisute na sina remettre yo ezala mobale ezala mwasi yebisa Yesu swana na ye ezala voisin de aye oleki na lekini obisi Yesu swana na ye nazana taya koswana na ye te parce que yebisa kinga okoso yo nde okobundela nga ezali ntango na yo ya kobunda yo oswana na sina tiki na sina sui makambo nyonso na sina pesi yo problème ezali biso topesi nano Yesu te mosala wana ya kobunda topesi nano Yesu te yoka mosusu amona nga nde lobi sikoyo yo ozosala nini zero bakwisi yo ndoki moko alobi natali na meki o mutu na moi na zuyo te na koya na zela koswana na meki na sikoyo
na swali sio siko tango swali kaka mbara mungu nazali na karabine tango oyano ni kaka bayana karabine ta oko makuna na butulu bina lala kidiente moko basi to swara kina sokoro na tongo mebutu ya lelo apesta ki yo karabine pwete ayaki alongola yo epaya oyo abundela kayo nde aswa yo bien c'est-à-dire soki moto ayeko na kuswalisa yo kopesa yo kana pesa Yesu falisa mutema na uzali makimia yemba soki olingi koyoka ya moto kosipotete banda koyemba pwete olanda loyembo wana elonga nanga seyo Yesu Masia elonga nanga koyemba makasi te koyemba makasi yemba kati na motema yazo swana na yoka elonga nanga seyo Yesu Masia elonga nanga seyo mana nzambe natalelio Yesu elonga pote soki oyembi makasi akosote likolo na yo mais yemba ayoka te parce que bozali kobunda tika ya finga tika ya aloba tika ya sana mekati na yo ozali kolamusa Yesu elonga Yesu elonga Yesu elonga Yesu elonga oza wapi ozolonga te ozolikinya Yesu elonga oza wapi ozolonga te ozolikinya Yesu elonga eza la même malade eza même problème nini eza même likamorini eza même na makamozo kutana wakati yebisa Yesu elonga olani sintako na yangu na yebisa koni na sina zwaki bitumanyo so sina remettre yo sikoyo olani obosani allez va kende kuna obunda allez kende obunda ngai nazane wakaka bwana so préparer kaka ndenge okopesa ngai elonga lobi na sina si ngai nazo sela yo pesa elonga na ndenge okaina ke kwa kompanie yo na zembo elonga nanga seyo Yesu Masia elonga nanga seyo mana naza bien aimé atana ndoki apumbwa kana mapapu lokola ndeke akopumbwa lisusu te atana ye atambola kana kipeka peke kosala te eza na tambola kana bakakrea na ekosala te na kombo na Yesu Kristo eza na ye atambola kana sena mpuku atromi mpuku wane kokota lisusu ezika mpuku ekokende okoyeba te kwete osi oremetre Yesu Kristo ataiba kubu tozana force mpunda te c'est pourquoi Yesu alobimo pesa ngai litumba yango natalisa kabini meme bosali mbili akobunda bato nyonso na kaka mokili abundile ka bango bikela mo nyonso bawe batiaka espoir na bango kati na Yesu pe ba remettre Yesu Masia abundile ka bango pe na tango Yesu Kristo azali kubunda esheke ezala kate ezala kaka resite Yesu azaka resite yaba ete yona yo zui resite na kombo na Yesu Kristo soki yo moko o remettre Yesu Masia bitumba wana akobunda pe kozwa resite okozala mama resite papa resite yaya resite okozala ozala sere resite okoma mama resite boni sere resite boni papa resite boni pote oyo abundela kayo pesa kayo resite mususu akotuna kombo na resite abitala oyo oza wapi tuna ekaka bala moko oza wapi parce que na yebe azobundela biso azopesa biso nini resite azopesa biso elonga okomi mama resite nako yamba yango mama resite amen eza mama resite même na école biso totama na école na mbongo toyebi te uti wapi bakaye na babik eutaki na kati na Yesu kaka tango balinga bazokende koluka ngai nazala kati na babondeli ngai nazala kati na côté vacances na zote na mi présenter na école kuku bike zate nazana demi crayon ndena lokoti na papier na baliko sala résumé nazokoma professeur ale kawana ataki professeur wa géographie de tobadaki na yi atala lobi yo et pas na bino wolo ezra kebele batinde no wolo te na ebi sina lobi kuna wolo ezate albi na ibe pada bino ko wolo ezalaka oyo ndio soko mana yango crayon na papier aleki balinga nyonso na classe petit pasteur total résumé na batali jambo ya papier badeko
bakaye petit pasteur toki kotika bongote bakaye pesami mususu abeti to robi nazoke ne kufuta minerva epona ye tala recite pote nyoso na tiaki na maboko ya nani na Yesu. Deuxième show batangi singa. Troisième humanité batangi singa. Quatrième batangi singa. Cinquième batangi singa. Yoka makambo pote nazali kopesa nani Yesu nasi ye esika impossible ezali possible de atika esika bato balobi asuki wana nde akongoli sikoyo sika esika bato bazoseka wana nde bato bakokanga minoko mpe bakolela esika bato bazoloba tokotala lelo nde ezali mokolo na yo oyeba sikoyo nde elevation na yo ezali koya tika ete nkolo Yesu Masiya azali bomundela yo azala mbete ya kopesa resite ntango nyonso opambomi na kombo na Yesu Kristo. Amen. Tellement bien aimé, tu as le comprendre. Tu as le comprendre la